Les tarzas d'Afrique, na bosa ni te wana pena les tarzas d'Afrique, emegera Galilée, chapeau Cuba, en tout cas, ba salamu ya Troyes, et si ka oza na France, na pesio mbote, le véritable héros national, ye wana, si ka monument vivant, toza na ye wana na niveau ya France, emegera Galilée, les tarzas d'Afrique confirmé, les vrais guerriers. Bonjour à tout le monde, zangam tu nabino toujours, Gilmas. Secret ya récite ya album Harmonie Nazako Pesabino. Secret ya récite Harmonie à faire rigola. Le padre, monstre chanteur. Le chanteur par excellent. Moutou Oyo, azana ba innovation. Azana ba surprise. Moutou Oyo, aebi. Eloko ni Nazako Sala, Nazako Pesabino Sikaba. Secret ya récite album Yoto Zako Zela. Sikapona kozala na récite zalaka nengeni. Totu nananu batuneti. Ba mama Boboto Fanta Fofana azako sala nini po recite ya ba makambo ofere azako sala esimba botala sikana ba tunayo bazako kambaeza la ba Emmanuel ena zako benga Emmanuel Macron mikoloyo ezala ba bibishi umu ba Naomi Perle Noire bangonyo so secret za nini so totali makambo ya secret ya recite na vie normale totu na kabadadi ya kuza ba grande puissance batuana ba bototo sokto kena ba exemple na bango makambo za kitoko ba Eric Diallo sika secret ya recite oza pe na meilleur joueur oyo mikolo za ko sala makambo na niveau ya Thailand Blaise Simba batuana ba secret ya recite na bango zo eza ndenge nini yango nde exemple na lingi na lakisa. Soit utiliser, soit qu'il y a un gauloise, pour utiliser le secret. En tout cas, l'album est Oyo et que la bombe. Pour ça, déjà bombe à retardement. Mais pour ça, la penda, car ça, la penda, vous avez un sakana. Le gauloise, le gauloise, le gladiateur, le boyoka, le partager, le koyo, vidéo, Oyo penda, le partager, le gauloise, le sakana, le likez, le télémaque. Donc, écoute, la penda, le sika Oyo. Bagolo ya teti wana bazali, bagolo ya bazaka na liku kumako sala makambu, ifo ba lamuka, paske ekomi, tokomi na tango ya suka, loba Bible, tango ya suka. Apre linye, tozana tokomi na linye oyo, linye ya suka wana, apre linye oyo, makambu e bandi. Preparevu a konsekansi, paske makambu oyo, albome oyo, la prostituée sera vomi. La prostituée sera vomie. Oyekon makambo ya nani ya ba Nebukadnezor. Ba roi de Nebukadnezor est devenu fou. Na makambo nini na makambo ya boye. Makambo ya boye. Awa sika tozana nani Olivier Mbungu. Mwana natif pena ya Bandale na pesho ba salamu. Original yende original ya Bandale pena. Olivier Mbungu na pesho ba salamu. Donc secret ya liboso na za ko pesa bino. Secret ya liboso bino ba fan nyoso ya faire gola. Oya lingi ko zala pena ko participer na recite ya album oyo ya faire gola. Il faut ko zala nanu na même vision na artiste na bino oyo boza ko supporter. Il faut ko zala na na même vision. Makambo nyoso oya za ko sala, il faut ko zala na linye moko. Botika ba distraction ya kofinga ya ba distraction ya aller et tout o ya fini koto musu afingi kuna batu o baza ko distraire bino bambuta likasu ba vesa banani banani Pinocchio oyo Ken Piana bango baza ko distraire bino soki bo ba distraire bino bozana tangase mingi ya kolongwa na vision ya mokonzi na bino yangoza ko sala Mbutu ekota, me mikolo penda secret na pesi bino, so bolandi penda, vizio ya lider na bino, boko tika la jamesi, maboko mona rezultat moko kitoko. Mikolo na zako pesa bino penda baku de chapeau, na faso yo bozako sabone massivement na chaîne na ye, semaine, da semaine, eko deja semaine moko depuis na lobaki marathon 1 million, tokomi deja na 80 000 abonnés ya sika na semaine moko, 80 000 abonnés na chaîne ya faire gola. Eza ba innovation, ba motivation, onga naza ko salam. O etikali eza bino ba golwa. Bo partage video yo pona ba golwa ya li kukuma. O ba salaka makambu na nini. Na motivation penzate. Bo motive bango ba kende ko sabone kuna. Komsa makambu ere ko pesa. Eza la pena kitoko.
botala ba exemple ya batu neti ba batu ebele neti ba Yannick ba Yannick Kayenga na Bruxelles batu wana ba osala makambu ba Dolph Ambeiri ba foudre d'Allemagne batu wana faso bazako mema bazako landa leader na bango esengeli bino tu ba golabo za na nzela wana banani donc deuxième point na pesaka deuxième point na kota na makambu ebele ebele te na kota pena na ba banini oyo ba détail ebele te po chronomètre atape ezawa. Deuxième point après ko la soki boza ko landa vision ya mokonzi na bino muto boza ko supporter neti ba mama Bettina France bolanda sika bozwa deuxième point bo s'abonner sika na ba plateforme oyo na ni faire go la ko télécharger ba musique na ye soki eza na Spotify bo s'abonner kuna bokende ko s'enregistrer soki eza na Deezer soki eza na iTunes ba place nyoso oyo faire go la ko télécharger musique na ye bokende ko s'abonner kuna wana nde basala kapona ko nini ko landa ko accompagner visual leader ko accompagner professionnalisme ya leader na bino ko accompagner na makamyo sa za ko sala soki akeboye boke ne pe kuna bino moko bo moni faso faire go la comme akome lelo makambunyos alamuki pena makambu ya internet e komi makambu na ye makambunyos sa za ko sala na internet e za na impact pena ba ideologie makasi makasi pour vous montrer que pona ko la kisabino avec preuve mwana na ye oya forma mwana na ye liboso faire go la forma nani oyo Fali Poupa akota ki pe na ba live na niveau ya Guadeloupe wana za kolakisa deja ke azada le bon mwana pe akomi kolanda lokolo c'est ça kozala artiste c'est ça kozala nani star c'est ça kozala nani musicien moko munene en tout cas bola bola ndaye wana troisième point na kopesa na bino eloba yuyu kabwiku na sata na bondi balobaki boye il faut koyeba il faut savoir mobiliser ba public na lobaki ngutu deja na ibandeli boye baka ko mobiliser ba public na bino ezala teka kaba bino oyo bolobela ka fere ezala kaka ba mwa soki 100,000 oyo balinga ka fere bola musaba oyo bazali likukuma bola musa bo partager bolobela ka pena nini makambu ya fere gola bo partager neti ba video ya boye oyeza ko motiver batu bo partager yango partout bafane oyo bazaki pena souboule bafane bazal distrait tozaka na bafane pe ya distrait ya distraction bazo kota na babuzo ba kofingana ya koswani saka baninga bo kota na distraction wana te bo accompagner pena banani bo la musabango baya kosangana na bino bo continue ko supporter vision ya leader na bino poso ki bino nyoso bozala kolala bozala distrait il faut bo lamuka parce que nzungu deja bile eza ya kobela eloko etikali kaka eza nzembo ebima bino sik il faut bozala deja na niveau ya ba Spotify na ba Facebook na ye ba YouTube ne bo landaka ba news na ye ala loop ba yake na Sarcelle bino moko boebi makambo oyo ba yake ya Aubervilliers na ebite so na loba esusu nini quatrième point nazope sa quatrième point au moins er boza ko sala marketing soki boza ba golo entre bino pourquoi bo sala ka marketing esu na ndaku er yozo kende ko teka bile biloko oteka ka ngona ndaku nayo marketing eza eloko ya libanda teka artiste nayo libanda teka fere gola libanda prouve na batuke fere gola azabo na boy prouver bango lakisa bango pourquoi baza obligé baza il faut basala likambo oyo ya ko pro ya ko nini ya ko continue ko promouvoir nani artiste na bino bosolola na batu bote kabola kisa faire gola ki azame meilleur meilleur chanteur azamu tu asala ka ba video kitoko na ba musique na biso bo pousser batu bakende kosomba faire gola bos lakisa ka makambo faire gola te kaka na milia ya ba golois ezo simbati bote ka faire gola libanda botika makambo ko teka bakotinda ka ba video na kacha ba ya ba page ya banani ya ba golwa eza na sens te botika biloko wana bobanda ko teka faire gola libanda na kati na bino te faire azamu to ko teka malibanda
Oh, soki nana lelo soki na lobi likambo boye pona faire goal. OK ko chaka i video wana na ba na ba na ba, ba, ba fana faire goal. Po basala na ngoni. Soki naza ko lobela faire goal. Bome ma video na ngabo partager ngona bato ba baza ba ebi faire goal te parce que bangonde boza na bango posa. Boza na posa ya bato deja baza wana te. Foko ko koteka mutu na bato o baza ba bato ya libanda. En tout cas na mukuse za bongo. Po ya suka pour ya suka na bato ba ebisika makambu il faut qu'on solo la bolo bela album harmonie ezala neti boza ko sala prof e ko sala boye e ko bolo bela makambu ya album harmonie botika koloba o fallait sala ki boye o sala sala ki boye te makambu ane za makambu za c'est du passé boko ta na système ya sika za album na bino ya harmonie Eko zala boye, eko zala na kuleri ya boye, eko bimisa boye, eko bolo bela makambu wana. Eza la teke, mutu wana sala ki boye, eza makambu ya kala se di pase. Boko tana makambu ya sika, sisteme ya sika, lobela artiste na yo, lobela mizisye na yo, purkwa azabo, purkwa ifo lachete, purkwa ifo le suivre na basu rezo sosyo, biloko ya boye. C'est ça, il faut qu'on pèse à tout argument ou qu'on tinda moutou aya koste pela na fe rigola. En tout cas, je pense que je me suis fait comprendre to komi na sik na tango sika na kosenga na bino ba good day, bon ki sa ba journée ya bien, ba Patrick très basé na pèse bino tout bambote. En tout cas, moutou nyos oyo ki ba salamou te na je le porte à cœur. Bozaye belé. Jino nanga na jobur en tout cas boza e belé boza trop makasi na pesi bino tu bambote en tout cas on est dans les bons. I love you, bye.